Et bato bazwa losambo oyo liseki te. Bamona mpenza ke ezali losambo oyo ezali mwana ya Nzambe aza kosambela mpo na peuple na ye. Nzambe, yo ozali trois fois saint. Na nguya na yo na mont ya Golgotha, osalaki makamwisi na yo. Puisque Yesu oyo biso to croyaka a rachetaki monde par ta sainte croix na kurusu na yo, tika ete Nkolo kurusu oyo opesi biso mpo tobunda bitumba mpo na Congo, tolonga banguna nyonso lokola bandoki oyo babengi Parfait Kanku, lokola ba manipulateurs, lokola bato songi songi, lokola bato lokuta, lokola bato oyo bapesaka ba promesse ya lokuta, lokola bato balalisaka peuple congolais pongi, lokola bato bazali bitambola tambola mpona kotiaka songi songi bisika nyonso peuple congolais azobunda bitumba mpona kolibere mboka na ye. Nkolo, pesa bango moto, tolobi feu. Feu wana ezali kozikisa bango mpe kobwaka bango na desert. Babwaka bango na desert. Parfait kanko na milimo mabe. Parfait kanko na bademo elaki ye. Oyo aza kotia songi songi kati na bakongolo azobunda bitumba mpo na kolibere RDC. Pelisela ye moto. Dragon ezwa ye. Akoma paralyse. Et que peuple de Dieu amona terre promise. Oyo ezali liberation. Bongo na pemeli trois fois saint. E Nzambe, nayebi te oyo ngai nasengi oyoki yango, oyo mpe nasengi te, na nguya na yo ezali kokokisama, puisque yo oyebi posa na biso, oyebi posa ya peuple congolais. Nalobi Seigneur, au nom puissant de Jésus-Christ, merci, amen. Amen. Yoka sirène. Oyo ebembe na ye deja. Sakana na bana na diaspora. Sakana na bana Nzambe oyoki. Bakomema ye. Sakana na bana diaspora. Liyanzi. Baye kozwa ye te. Sakana na bana diaspora. Abandi kolela ndeke yango. Yoka. Mawa. Mawa. Yoka, kende kozwa ye, pamba te akomona. Eza pasi. Kikodila. Toyoka kolela, tala kolela kobanda kolela. Eh. Olukaki yo moko. Kolela te. Eh, olukaki ko? Epai azali azomona. Moto na Nzambe bandi kozwa ye. Frank yo yo prière yo beti. Nabanzi prière wana vraiment beti eza matata. Mwana komi kolela boye Frank. Eh? Oyo mwana mobali yoka. Ozoyoka? Moto soki omoni mwana.